Shalom, shalom, shalom la brèche, shalom everyone. Nzambe azamalamu ou asali biso ngolu to sangala susu na tongwa lelo bien après-midi à lelo pour na ko partager maloba na Nzambe na kati la brèche nde to bambala nyonso toza na kati la brèche. J'ai besoin de toi, tu as besoin de moi. Ensemble nous avançons. Na moi na biso ya Février lelo tozo partager sur la démonstration de la puissance du Saint-Esprit. La démonstration de la puissance du Saint-Esprit. Alléluia. Na lobisu su shalom. Ozana makoki yakonoki sambula po misala na ngai efuluka e. Ozana makoki yakolongola molili po na ngambo na ngai moetelema. Lelo natangisi e, pinzoli e, ya mawate, pinzoli ya esengo, pona moto abikisi ngai. Ozana makoki, ya kolongola mbula, po misala na ngai, efuluka e. Ozana makoki, ya kolongola molili, pona ngambo na ngai, moyetelema e. Ozana makoki yakobeti sambula po misala na ngai efuluka e. Ozana makoki yakobeti sambula po misala na ngai efuluka e. Ozana makoki yakolongola molili po na ngambo na ngai moyetelema e. Lelo natangisi e, pinzoli e, ya mawate, pinzoli ya esengo, pona moto abikisi ngai. Oyokaka losambo, oyokaka losambo, oyokaka losambo, soki bataleli yo e. Oyokaka losambo, oyokaka losambo, oyokaka losambo, soki bataleli yo e. Nzambe aza malamu tolobi aza na makoki ya konoki sambula po misala na yo ekola po nyonso ya yo emata pe aza na makoki ya kolongola molili na ngambu na yo bongo atia pole. Nzambe aza nzambe malamu, nzambe aza nzambe na yo, nzambe aza nzambe na ngai. Nde na loba mbala nyonso, nothing broken, nothing missing. Shalom. Que la paix de Dieu soit dans nos maisons, que la paix du Seigneur soit dans nos vies. Nzambo to sambelaka azan zambe ya bomoi. Ayebi yo na kombo na yo, ayebi nga na kombo na nga. E azan zambe oyo atika kabatutende na yembaki ni bandeli. Ozana makoki ya kolongola molili po misala na nga ezwa pole. Nzamba na makoki, shalom mama Kati. Nzamba na makoki ya kolongola molili na vi na yo pe atie pole azana makoki wana. Nzamba azana makoki ya kobetsa mbula na vi na yo po nyonso ya yo ebota. Nzambe azana makoki wana. Nde tolobi na la brèche la démonstration de la puissance du Saint-Esprit na moi o ya Février. Nzambe azolakisa biso ke azana makoki et pas na Nzambe rien n'est impossible. Azana makoki nyonso ya muto akufaki pe muto nazongi na bomoi. Nzamba azana makoki. Azana makoki wana ke maladi yango eta esali combien d'années. Lokola la nzamba makoki aza capable ya kosilisa yango en l'instant même. Azana makoki ya kolamusa bato bakufi, azana makoki ya kobikisa maladi nyonso, azana makoki ya kopesa yo bana soki ozana bana te, azana makoki ya changer vie na yo po yende ataki yo na se na moyo po mona gloire na ye. Yango na lobi susu shalom, nothing broken, nothing missing. Nzambo sambela kaza nzamba bomoi. Na lobaki ne bandeli. J'ai besoin de toi, tu as besoin de toi. Ensemble, tozo avancer. Yangwande ezalaka na kati ya la brèche. Yoza na besoin na ngape na zana besoin. Ndena yesu masi ya tozo avancer pas à pas. Nalobi la démonstration de la puissance du Saint-Esprit. Soutem na ngana ye na ngwezaraka power, puissance, nguya. Donc power ils en anglais, puissance ils en français. Nguya eza na lingala nde tolobi soutem na biso o ngana ye nango na mois ya février na lelo le 16 février. Power, puissance, pe nguya. Tokotanga
verset na biso liboso eza na 1 Corinthiens 2:4. Bible lobi na biso na 1 Corinthiens 2:4. Nazo tanga na kombo na Yesu Masia. 1 Corinthiens 4 verset nango 1 Corinthiens 2 verset nango 4. 1 Corinthiens 2 verset 4. Bible lobi na biso na tangi na kombo na Yesu. Et ma parole et ma prédication ne reposant pas sur les discours persuasifs de la sagesse, mais sur une démonstration de la puissance. Na bandeli kotanga na 1 Corinthiens 2, 4. Et ma parole et ma prédication ne reposant pas sur les discours persuasifs de la sagesse, mais sur une démonstration de la puissance du Saint-Esprit. Ndetolobi thème na biso ezali la démonstration de la puissance du Saint-Esprit. Nzambe azanzambe na bomoi. Alingi a démontré ngana yo puissance na ye. Toyebi déjà puissance na Nzambe ezakat na biso ngana o toyebi. Kola mukana o wana eza déjà puissance na Nzambe. Kozala o ozana eza déjà nguya ya Nzambe kat na onde na lobi thème na ngezali power, puissance, nguya. Tolobi kaka power est en anglais, puissance est en français, nguya ezali na lingala. Tozoke nokotanga passage ami balé na 2 rois 5 8 à 14. 2 rois 5 8 à 14 na tangi na kombo na Yesu. Total la ndenge puissance ya Nzambe e bandaki kosala banda na Ancien Testament tito kiti nango na Nouveau Testament ezali kambu ya nguya ya Nzambe. Nguya ya Nzambe ezali banda na ote eza kat na yo. Tango yamba Yesu Masia mokonzi mobiksi Nzambe akotsaka nguya kat na yo. Bible bina biso à tous ceux qui l'ont reçu, à tous ceux qui croient en son nom, il les a donné le pouvoir de devenir enfant de Dieu. Kaka ndenge Nzambe oyamba ye mokonzi mobiksi na yo azakat na yo azali banda na ote pe nguya na ye ezakat na yo yango toyembaki azana makoki ya konokisa mbula po misala na yo efuluka. Azana makoki ya kolongola molili na vi na yo pe amemi éclairage ndeto lobi na kati ya mois na biso ya février na la brèche la démonstration de la puissance du Saint-Esprit. Na lobaki thème nanga sous thème nanga ezali power, puissance, nguya. Tozoke nekotala ndenge nini Nzambe atambolaki na ba oya ye na nguya na kati ya Bible. Kaka ndenge Nzambe atambolaki na ba oya na nguya na kati ya Bible. Yo poza créer na image ya Nzambe, ngape na za créer na image ya Nzambe elingolo bana biso ni ke ozana nguya, ngape na za na nguya tozoke nekotanga. To bandi lecture na biso liboso na lobiso su shalom, nothing broken, nothing missing. Nzambe na nguya, Nzamba bikamwa, Nzamba miracle a manifesté nguya na ye na bomoi na yo kaka ndenge tozo tanga na makomi na biso Nzambe abanda ko manifester nguya na ye na bomoi na yo ndenge a manifester ki na bomoi na prophète Élisée na bomoi na prophète Eli a manifester ngo pe na vina ndenge a manifester ki nguya na bomoi na ba apôtre a manifester nguya na ye pe na bomoi na yo parce que Nzambe aza Nzambe ya nguya. Tofungoli lecture na biso ya mibale zana 2 rois 5 8 à 15 na tangi na kombo na Yesu. Lorsqu'Élisée, homme de Dieu, apprit que le roi d'Israël avait déchiré ses vêtements, il envoya dire au roi, pourquoi a-t-il déchiré tes vêtements? Laissez-les venir à moi et il saura qu'il y a un prophète en Israël. Elisa lobi, ayoki sangoke, ba syrien, ba ye pa roi, kolobana yeke, bazana problème. Sikoyo, roi lobi, est-ce que ngai na roye ko bikisa naman? Élisée tanga yoki yango ba Bible lobi na biso apasoli bilamba na ye alobi botin na ye pa na nga bongo ya koyeba ke eza na roi na eza na prophète na kati ya mboka ya Israël na continuer. Voilà na tanga ki 8 nazo tanga sikoyo 9 elobi na biso Nama vint avec ses chevaux Naaman vint avec ses chevaux, il arrêta la porte de la maison des sons d'Élisée. Élisée lui dit, par un messager, va et lave-toi 7 fois dans le Jourdain, ta chair reviendra saine et tu seras pur. Naaman fit irriter, il s'en alla,
en disant, voici, je me disais, il sortira, il invoquera le nom de l'Éternel, son Dieu. Il agitera sa main sur la place et guérira le lèpre. Douce et lobby, le fleuve de Damas, d'Albana et les Palpars ne va-t-il pas mieux que toutes les eaux d'Israël? Ne pourrais-je pas m'y laver et devenir pur? Il s'en alla, retourna et parlant avec fureur. 13 Élobi, avec ses serviteurs s'approchèrent pour lui parler. Et ils dirent, mon père, si le prophète t'a demandé quelque chose de difficile, ne t'auras-tu pas fait combien plus forte dois-tu faire ce qu'il t'a dit? Lave-toi et tu seras pur. Wana ba serviteur naman ba lobi na eli solo to yebeza mulai nazo ke na lecture kanguru Bible lobi na biso naman akene ko se ko mimoni sa epa ya roi lobi ke ngai na makasi wana te ya biksa lèpre. Est-ce que ngana sina biksa lèpre? Apasoli bilamba tangu prophète Élisée ayoki ngo lobi botinda epa nanga aye epa nanga bongo ya ko mona ke nguya ou bien nzambe azalaka na kati ya Israël. Et tangu tolobi nini tangu naman ayaki epa ya prophète Élisée a kutana ki kutana eboete alobi kaka boye bise akene komi bwaka na Jourdain 7 fois nzoto na erozonga pur ndenge alobaki ndenge salamaki na kiti. Na 14, Bible le binabiso, il descendit alors et se plongea 7 fois dans le Jourdain selon la parole de l'homme de Dieu et sa chair redevint comme la chair d'un jeune enfant et une fille pure. Makambu Elisa Lobaki et s'accomplissait Karandenga Lobaki. Pourquoi? Parce que la puissance était là. Pourquoi? Parce que la gloire de Dieu était là. Pourquoi? Parce que les miracles étaient là. Yantolobi, Tem Nabiso Alléluia Zali, Power, puissance, Ngouya. Élisée azalaki mutu ya nguya. Soki nguya ezalaki te, nama alingaki ya bika te. Nama bika ki parce que nguya ezalaki manifeste. Nama akoti na mai 7 fois. Bible lobi na biso, nzoto ya nama ezongaki pur. Akomaki bien. Lèpre sila ki na nzoto. Pourquoi? Parce que notre prophète Élisée azaki na nguya yango tozolo bana kati ya mwana biso ya février ezali kambu ya démonstration ya puissance ya nzambe to moni ndenge nini le prophète Élisée na maloba kaka na musika abina na besoin na mona ete bokende ka koyebisa ye akende komi bwaka na kati ya Jourdain akokoma pur nguya ya nzambe e bimi na munoko ya prophète Élisée e landi na ma place azaki nama ami dindisi na mai 7 fois à comaki pur pour nous montrer que la puissance de Dieu, quand la puissance de Dieu est là, quand la gloire de Dieu est là, quand la autrobi power ya nzambe sokezawana makambu et se bouleverse kana yango moko. Élisée azaki na besoin à kende place na mazakite po azalaki sur na nzambe oya ndimela azalaki sur na nzambe oya bengaye ayebisi Gehazi serviteur na ye kende ko yebisa kaka ami bwaka na mai ye muto azaki lepre tango ami bwaka ki na mai lokola nguya elandaki etambolaki na maloba oyo prophète Élisée atindaki nguya ekoti na bomoi ya ndeko na biso nama akomaki pur. Donc pour nous relaxer biso avec Dieu nous ferons 2 exploits et il écrasera nos ennemis. Alobi na ngana yo ton Dieu ordonne que tu sois puissant. Orozalaka puissant tant que ozo demeurer na makomi na nzambe. Orozalaka puissant tant que yozo wumela na présence na nzambe. Yozo lukelo na nzambe. Oh, ne place yo kokoma puissant. To moni le prophète Élisée azalaki puissant na makasi na été. Azalaki puissant parce que azalaki connecté na nguya ya nzambe. Azalaki connecté na nzambe de puissance wana et se manifestaki na vie na ye. Azalaki kotindaka malobe kei ekutani na mai ekoti na mai nama koti na mai nama akomi pur. Yangwana ngana yo nazo ebisa yo la puissance qui est en toi. Oyo Elisa saki nango échanger te. Ezandeng moko. So to kolo bakuto échanger moi muke parce que na tangu na bango molimo na nzambe e bandai ko vanda permanent kat na bango te. E bandai ko ya e bandai ko kende wana na Ancien Testament. Mais biso na Nouveau Testament le Saint-Esprit est
permanent dans nos vies. Yango nazo yebisa yo ndenge oza wana oza na nguya kat na yo. Ndenge nga naza awa naza na nguya kat na nga. Oyo nga na ko déclarer, oyo yo ko déclarer et kozala manifeste. Pourquoi? Parce que les nguya ya nzambe za kat na yo, parce que les power ya nzambe za kat na yo, parce que puissance ya nzambe za kat na yo. Déclarer oyo ko déclarer et kozala manifeste. Soki Élysée a déclaré ki makambo za ki manifeste, Élysée azaki mutu ndenge moko na nga na yo. Yo za mutu nga pe na za mutu yo. Donc makambo nyonso yo ko déclarer avec foi. Nazo encourager yo, nazo assurer yo et que ça accomplir. Pourquoi que ça accomplir? Parce que za nguya kat na yo. Le prophète Élysée ayambaka Yesu Masia mokonzi mobiki cité, mais aloba ki maloba écoute na mai, écoute ni na nama bika na lèpre. Yo yamba Yesu Masia mokonzi mobiki si azali banda na yote aza kat na yo. Et ngolo balanga na yo ke nguya eza out of you te meza inside of you. Lokola nguya ya nzambe eza inside of you orosala makamwa minene. Yesu Masia avant kenda lobi na biso, vous ferez plus que moi. Lokola Yesu aloba ki vous ferez plus que moi. Yango to bandi na Ancien Testament totala, bato okutu bayambaka Yesu Masia mokonzi mobilité, basali makambu ya minene. E bongo ngana yo, oyo Yesu atikela biso promesse. To sala makambu minene te, o sala makambu minene. Yango na lobi nzambe wana, oyo akela likona se, azana makoki, ya kolongola molili. Akomisa ngo lumière azana makoki ya kolamusa mutu akufa ki ata une année ata 2 ans ata 3 ans ata 4 jours 5 jours azongisa na bomoi tant tozo ba kokufa tozo mona ka kufa physique te tozo mona na kufa spirituel po mutu mususu akotambola kane na mokili oyo mais spirituellement parlant azaya kokufa mais soki Yesu Masia azakat na yo otolobi la résurrection et la vie otolobi nguya otolobi power otolobi puissance sora zakat na yo ako déclencher miracle et changement kokota. Pona yo mona gloire wana, pona yo mona nguya wana, soki nano yamba Yesu Masia te, oyambi Yesu Masia mokonzi mobikisi, nde ko mona nguya pe ko banda ko manifester na vie na yo. Parce que Bible bina biso, voici les miracles qui accompagneront ceux qui auront cru. À mon nom, ils chasseront de démons. À mon nom, ils imposeront les mains aux malades et les malades seront guéris. À mon nom, même s'ils boivent quelques breuvages mortels, ils ne leur feront aucun mal. Donc, ozana nguya kat na yo soko yamba Yesu Masia mokonzi mobikisi kobangelo kote yangwana tozoloba la démonstration de la puissance du Saint-Esprit na lobi tem nanga sous tem nanga ezali power puissance nguya eza kat na yo à moins que nde yo yamba Yesu Masia te mais soko yamba Yesu Masia mokonzi pe mobikisi kat na yo nguya eza kat na yo. Si les prophètes Élysée pouvaient faire les miracles, il y a Moutou, Azaki na lèpre, a mis d'une cigare à 7 fois, a maï Moutou, wana abimi pur, a commis clean, a commis propre, malade et longwe katnae, et bon nzambo yondimela wana, sera sagan dans le passé. Bible Binabiso, il est le même, hier, aujourd'hui et éternellement. Hier, Azaki na prophète Élysée, basalaki miracle, Moutou lèpre abikaki, lelo présent Azanabiso, na fitu père Ozanabiso, tant tozaka na bomoy, yamana tozoloba, la démonstration de la puissance du Saint-Esprit. Mutu nyonso oya yambi Yesu Masia mokonzi mobikisi kat na ye le nguya otolobi nguya ezakati na ye power ezakat na yo ozaka na besoin sa nini o exercer yango wana yo ko exercer yango okomona manifestation okomona power okomona miracle okomona glory nzambe azakat na yo soki Élysée les prophètes atindaki maloba ekutani na mai maloba ekutani na nama biki lèpre sili et bongo nzambe wana ako changer likam na ote nde na lobi azana makoki ya kobetisa mbula po misala na yo ekufaki wana ezwa bomoi abetisi mbula po oyo ekufaki elamuka ezwa résurrection oyo ezokola te biloko eza na mabele mbula ebeti po mbula ekolisango nzamba aza na bomoi soki nzamba akolamusa mutu yebaka mpe likambo akolamusa ngo ezala maladie physique ezala maladie spirituelle nzambe wana aza na makoki ya kolongola molili na vi na yo pe amema lumière aza na makoki nde tolobi power puissance nguya eza libanda na ote eza kat na yo tozo kene ko continuer la lecture na biso ami balé lecture na biso ami balé lelo tozo kene ko tanga kaka tozo ke otanga kaka prophète Élysée pona ko talisa biso nguya nini o prophète Élysée azaki nango e nzambe wana atika ki ete pe nzambe wana akotika yote tozo kene ko tanga to fungoli na 2 Rois 6 liboso to tanga ki na 2 Rois 5
8 à 15, mais sikoto kiti na 2 Rois 6, 16 à 17, na tangi na komu na isumasi ya Bible lobi na biso, il répondit, ne crains point, car ceux qui sont avec nous sont en plus grand nombre que ceux qui sont avec eux. Élisée prit et dit, Éternel, ouvre ses yeux pour qu'il voie. Et l'Éternel ouvrit les yeux du serviteur qu'il vit, la montagne pleine de chevaux et des chars de feu autour d'Élysée. Les Syriens descendirent vers Élysée. Il s'adressa alors cette prière à l'Éternel. Donne frappe d'aveuglement cette nation, et l'Éternel le frappa d'aveuglement selon la parole de l'homme de Dieu. Otolobina kombo ya ndeko Élysée. L'homme de Dieu Élysée avait la puissance inside of ye. Moto na Nzambe Élysée azalaki na nguya, azalaki na puissance. Nde na lobi tem na ngai ya lelo ezali power, puissance, nguya. Tem na biso ya mwana kata la brèche ezali la démonstration de la puissance yango to bandaki na prophète Élisée to okendeko suki sa pe na ancien testament to mona eza pe na bato bazaki pe na nguya ti lelo nguya ya Nzambe ezozala manifeste soki oza kati na bonzambe soki ovandi yo mobimba kati na bonzambe parce que Nzamba lobi j'ordonne que tu sois puissant donc ye moko apesi ordre que ozala puissant ndima ke puissance eza kati na yo ndima ke nguya eza kati na yo ndima ke oza na power wakati na yo et power eza kati na yo et ko déclencher makambo ebele na ba vie ya batu soki yo on comprend que vous avez la power. Mais si on comprend que vous avez la power, moyo mona miracle que vous avez la té. Moyo bon de la pona batu ba changement côté que vous avez la té. Mais si on comprendre que vous avez la nguya, que tu n'es pas n'importe qui. Vous avez la nguya kat na yo nzambe. Oya sala makamamine na prophète Élisée. Ako sala pia makamamine na yo parce que azan nzambe na bomoy. Bible lobi na biso, le prophète Élisée a parlé. Kuna to mona ki a parla ki kaka. Alobi na Gehazi ke ne ko yebisa nama. Akende komi buaka na mai bongo lepre na ye kosila maloba elati nzoto epesi vi guérison me mama ki na vi ya ndeko na biso nama awa tomoni Élisée azoyebisa kaka le même Gehazi azo banga alobi ye ba ye ko entourer biso esili pona biso Élisée a déclaré maloba misu ya Gehazi efungwami amoni bazaki entouré bato ba entouraki bango ba anjo ba entouraki bango nguyo ezaki na bango eleki o ezaki kuna Nzambe afungolaki misu ya Gehazi po Gehazi a comprendre que muto yo tambola kana ye oyebaka te ke so kaza nani oso moni ba miracle belé mozo comprendre kaka te ke muto aza nani yo zo banga Nzamba lobi longola ko banga kati na yo nguya eza kati na yo à moins que yo yamba Yesu Masia te mais soko yamba Yesu Masia mokonzi bobikisi Yesu Masia azali banda na yo te aza kati na yo nguya eza libanda na ote nguya eza kati na yo déclaré le reste yo te muto kosala ngo Nzambe nde muto akosala ngo azoyebisa yo oza na nguya po soko zaki na nguya te alinga loba no te que je t'ordonne que tu sois puissant alobi na yo je t'ordonne que tu sois puissant parce que ayebi ke ataki nguya kati na yo ndima ke nguya eza kati na yo ngana ndima ke nguya eza kati na nga nakomona gloire Nzambe mais so ngana ndimi te ke na nguya moyena mona gloire Nzambe eza te yango na lobi tem na biso alelo power puissance penguya mutu nyonso oya yamba Yesu Masia mokonzi mobikisi azana nguya katnaye nguya ezana ba niveau nango tamsoza na nguya ya primaire okoza na nguya ya secondaire okoza na nguya ya université okoza na nguya wana les trois nguya no okoza no nango me yebaka ke ezali mutu nyonso ayambi Yesu Masia mokonzi mobikisi azana nguya na ye kati na ye yango na mutu a négliger yo te yo mope komi négliger te okute na likambu bonde la déclarer et ko s'accomplir pour atomoni le prophète Élisée azako sala maloba mibale te misa tutabikaka na déclarer oya bande ko déclarer yango e bandaki ko s'accomplir yango nazo encourager yo yango nazo encourager ngai oyo nyonso yo ko déclarer avec foi ça s'accomplira et ko s'accomplir pourquoi parce que tu as un grand Dieu et ko s'accomplir pourquoi parce que yo osé ndeto lobaka la foi eza maintenant la foi eza siko la foi eza now soki yo ndimi ke o nga na déclarer wana et ko za la manifeste mais soki yo déclarer na yo ceux qui ont ndimi na yo te ceux qui obengi na yo à l'existence te makambo bandozala ekozala te c'est à toi de déclarer c'est à toi ya robenga makambo ezala te ezala nde ekokoma pona nguya ezali banda na ote eza kat na yo nazo continuer na 19 elobi na biso
Élisée leur dit, ce n'est pas ici le chemin et ce n'est pas ici la ville. Suivez-moi, je vous conduirai vers l'homme que vous cherchez et le conduire à Samarie. Totangi lisolo tomoni, comment est-ce que Lisa Saline a frappé bango d'aveuglement, Namaloba Kaka, a déclaré qu'aveuglement comme le bango, aveuglement comme le bango, a déclaré que Misu ya Gehazi et Fungwa, Amona, comment est-ce que Baza entouré, na armée monene, Misu ya Gehazi Fungwa maki. Donc, pour nous relaxer biso, nous avons Nguya kat na biso. Tozana Nguya kat na biso. Tozana puissance kat na biso. Et là, comme mon côté est découragé yo, et là, comme mon côté est découragé nga, comprendre Tozana Nguya kat na yo. Le Dieu qui t'a créé à l'obina yo, genre, donne que tu sois puissant, donc que tu es puissant. Moutoumoko a minimisé yo te. Ataka kanaba prière yo, quand ça, oh non, nga est-ce que nga na Élisée to andeng moya prophète te. Tobo ite, oro lo bak Élisée a prophète, peut-être ba consacré te. Yo pe ozana nguya na ndenge na yo. Mutuna se na moyo aka na nzambe akelaye, adotaye na ba capacité. Koloba teke yaza prophète parce qu'aza consacré yango wana déclaraki makambo yo sala mabongo me yo poza mona na nzambe bible lobi na biso Yesu ye moko lobi na biso avant kufa lobi na nga alobi na yo nakotika bino pamba te nakotika bino molimo mo santu nde mutu ezo guide biso nguya eyaka na eloko mosusu te nguya eyaka tangu yo ozobondela nguya eyaka tangu yo ozondima ke makambo nga nazoloba ekosalama ekosalama po tomoni prophète Élisée awa adeklaraki kaka na maloba wana nde mutu elataki nzoto ekende kobikisa ekena kobikisa nama malobe lati nzoto esali ke bandeko wana basoldat oyo bayaki mpo baya kotroubler bango na kati ya Israel bakoma baveugle bamona susu te bazomona na bango me bazomona te ke awa wa Élisée nde mutu azawa awa nde Gehazi ezali maloba nde mutu esalaki ke misu ya Gehazi oyo bandaki komona te emona yango tolobi oza na nguya yango nalobi oza na nguya mutu a néglige yo te yo moko pe komi néglige te oza na nguya kati na yo nguya ya nzambe eza libanda na yo te soki nde oyamba Yesu Masiya te mokonzi pe mobix ne tolobaki oza na nguya te milokola oyamba Yesu Masiya mokonzi pe mobikis aza libanda na yo te aza kati na yo elingo loba na biso ke nguya eza kati na yo ne te néglige pas mutu a néglige yo te awa Gehazi alingaki abanda ko trembler liboso ya ba soldat mais abosanaki aza na prophète bembe na ye abosanaki ke ye moko aza na nguya tango bafungoli ye misu na seconde amoni ye moko akompone ke awa wa nguya eza yango nazoloba na biso awa mutu alengisa yo te oza na nguya kati na yo ton Dieu ordonne que tu sois puissant. Eza ordre nzamba lobi. Ton Dieu ordonne que tu sois puissant. Osa puissant. Nanaza puissante. La démonstration de la puissance du Saint-Esprit. Nakati ya moi. Ya februari. Tolobi. Power. Puissance nguya ozana nguya katna yo soki le prophète Élisée a ko déclaré makambo salami et bongo nzambe wana oya salaki na ye comme il est le même hier aujourd'hui éternellement a osala katna ote donc yo pozana nguya ne te décourage pas tozoke ne ko continuer kotanga ne na bak na biso lelo to simbi Élisée pona ko talisa biso ke soki Élisée azalaki na ancien testament nguya za ko bimana munoko na ye yo zana kati ya nouveau testament yo zana kati ya bonzambe Nzambe wana oasaki dans le passé, il est le même hier, aujourd'hui et éternellement. Tozotanga eza le passé, mais si tu na kati ya présent, na kati ya présent, ozana nguya, tolobi na kati ya la brèche, la démonstration de la puissance du Saint-Esprit. Sous thème nangezaraka power. Puissance nguya. Nanya zana power. Nanya zana nguya. Eza yonanga. Yangwana mutu a négligé lenga yote. Yo moko pe komi négligé lete. Olo bateko non. Po eza prophète Élisée te. Élisée. Eza qui le passé. Le présent des angana yo. Ndima ke nguye eza. Ndima ke ozana Yesu Masiya nguye eza. Parce que Bible le binanga. J'ordonne que tu sois puissant. Donc tu es puissant. Je suis puissante. Tu es puissant. Toza na puissance kat na bisonde na lobi soutem na ngezali power puissance nguya oza nguya kat na yo comme négligé te muto négligé te nguya eza kat na yo nguya vandi kat na yo Élisée a déclaré ki pour na nguya eza kat na ye e nguya eza ko kende lati nzoto e boti miracle kaka ndenge bana ko déclarer dans le passé nguya zo kende zo bota miracle yo peut déclarer parce que tu es dans le présent déclarer nguya ko kende e ko bota miracle ce que botela ki Élisée e ko botela pe parce que tu as un Dieu puissant nzambo alobi na yo j'ordonne
veulent que tu sois puissant, donc tu es puissant. Nganaza puissant. Tozaba puissant de tozana. Mutalo bateke no te oza puissant. Mutalo bateke te oza nango. Eza inside of you. Et lingolo barake yo bimisango. Tana zoba inside of you. Eza kat na yo. Donc bimisango. Plus au bimisango, au mona manifestation nango. Soko lobi te, au mona miracle te. Yo loba pour miracle sanin et salama. To mona ki awe Élysée, a loba ki kakat. Ne miracle sanini. Et là tinzotot. Donc yo pe loba pour miracle salanini. Et là tanzoto. Parce que nzambe wane na emagni bandeli. Azana makoki. Yako beti sambula. Po misala na yo. Ebota. Aboti seliombula. Beti seliombula. Kiseliombula. Po oyo lona kone sanini. Ebota. Azana makoki. Yako longola molili. Pona ko mema lumière na kata vino nzambe oya kelali kona se soki ozo ndima ke nzambe oyo ndimela azaka nzambe ya ancien testament azaka nzambe na ya ba potre car dans le passé te zape nzambe ya présent yo omona nguya mais soki yo ndimite soki ozo gloire te moyen omona nguya wane kozala te nde na yeko loba la démonstration de la puissance du Saint-Esprit power puissance nguya ezali inside of you. Yo déclaré komona, déclaré mwana aza maladie déclaré. Loba bika na komone semence arobika pourquoi? Parce que nzamba lobi j'ordonne que tu sois puissant. Wana eza maloba na ngate eza maloba na nzamba. Lokola nzamba lobi tozo ndima na malobana, tozo kangango, tozo déclaré pe to komona accomplissement nango parce que nzambe il n'est pas un homme pour mentir, ni un fils de l'homme pour se repentir. Ce qu'il a dit, ne l'accomplira-t-il pas? Ce qu'il a promis, ne le fera-t-il pas? Nzambe a kosana nu mutute. Ce qui a kosara ba David te, a kosa ba Mephibosheth te. Bon ndaro ya okosa yo, Mephibosheth avana gina lo débat espoir ezala kite. Mais nzambe, lokola za nzambe ya nguya, lokola za nzambe ya ba alliance oyo. Jonathan asalaki na David et que loket Mephibosheth place azalaki et bimisie yem tavanda ki na puissance ya nguya ya mabe mais nguya nzambe ke localiser Mephibosheth place azalaki na lo débat et bimisie et memie na richesse. Donc pour te dire que tu as un Dieu puissant. Soki nzambe akokanisa Mephibosheth papa na ye David ayambaka Yesu Masiya mokonzi mobilisité nzamba ki abimisie na molili akomi na lumière et bon nzamba wana kobimisa ote et bon nzamba wana kobimisa ngate yango tolobi na kata la brèche na mois ya février tolobi la démonstration de la puissance du Saint-Esprit nde nazoki ko repeat thème nangezali power puissance nguya et nguya ngo eza kat na yo et le nguya la eza kat na nga donc mutu a décourager ote ozana nguya kat na yo ozana power kat na yo tozo ke ne ko continuer ko tanga ndeko na biso Élysée bakamuni nzamba salela ki Élysée oyo nguye banaye ko kende ko zonga men o rabro do ka shaka maraba santai nzamba zanzambe na nguya la démonstration de la puissance du Saint-Esprit nzamba démontrant a démontrant la Bible c'est la prophète Élysée, to moninguye landi et loquette nama, ma lobanguya et loquette nama et longoli nama na lèpre, ma lobanguya a rabo, ma reko chakrama, ne rekan santo rabachia, yango nazo dikri, nazo declare, nguya rebo shaba, et bando loquette mutumoko, oyaza maladi reba shebrada, quel que soit maladi na yo, kaka ma loba, le prophète Élysée, atinda ki ma loba, et loquette rabo chakanama, na lèpre kauki ngape nazo dikri nazo declare maladie nyo sezakat na yo comme le nguya est là comme le power est là comme au rabro nderebo shua a soit guéri au nom de Jésus rekoba shikaman razebre kota ma rekanta raba Nderebo shabra kantera bra de karebo shaka nazo dikri nazo declare place au vandiwana so basi ba kanga kiyo rebo shua na ba singa balobi ke bazo ke ne ba bomayo mais a dikri a declare ba singa ne bandokata na kombo na Yesu Masiya maloba rabo shua onga nazo loba yanguya e localiser yo e kata ba singa malobonga nazo loba yanguya e localiser yo e kata ba chaîne rebo shaba ata basi ba kotsa ki ona kata sakai a dikri a declare malo
liloba ya nguya eloke to cercueil wana ezali et ça la au rabo macheka et ça la tremblement de terre et ça l'explosion obima na kata cercueil wana in the name of Jesus Christ of Nazareth rabo shaka tozana nzambe oyo azana makoki yakobo rabo shaka yakolongola molili na vina yo yango nazo decree nazo declare molili na vina yo elongwa o rabrodo shabra de kan mahante rebo shaka molili na vina yo elonga ataba zinga kiyo memzambe na nguya akitsa nguya ne likona yo molili elongwa a libérer vina yo a libérer via bana yo a changer nyoso yo in the name of Jesus Christ of Nazareth the living God rebo shabra de kante nzambe yo sambe la kaza nzambe ya bo moi mama Nina nzambe yo sambe la kaza nzamba bo moi mama Rose raka bandro zebreka yango tolobi nguya yango tolobi power yango tolobi puissance que la puissance du Saint-Esprit te délivre place bakanga yo rebo shua bereko santo ndarabasika ba ke nguya ya nzambe eba na ko localiser yo so ba kotso na kata libulu nguya nzambe kota e bimisa kuna na kombo na Yesu masia rakaba santo rabasha nguya ya nzambe oye bimisa Mephibosheth na lodeba e loketio e bimisa na pauvreté e memayo à la richesse nguya ya nzambe rakababa maroto kasika antera mareka santerebo shabra Jesus you are never fail nzambe o shuate po ko shuete obandate ko échoué lelo rakabasika bareko masia yango nazo decree nazo declare nazo lo ba shalom na vina yo nothing broken nothing missing eloko moko te buka na vina yo atoko ki courbé mais a decree a declare arabo shaka okoma redresser in the name of Jesus moi si on a na temple ayeba kite mukolo wana akozwa guérison ye mutazaki courbé mais Yesu tangwa yaki lokola Yesu nguya ye amoni courbé rabo shaka a localiser a kotisi nguya na vina ye muto azaki courbé akoma ki redresser yango nazoloba inde o rabo shaka in the name of Jesus Christ of Nazareth no matter what your problem likambu na yo wana ata dire nango sali 5 ans et sali 8 ans et sali 10 ans I decree I declare reko basika mandro resurrection e bando kota a décrit, a déclaré résurrection et bando kota. Ce que zane loko moko kufa ki na vina yo. Ou bien ba parti moko ya korna yo et rabo shaka. Et zana dizoda na zokota order in the name of Jesus. Order ya nzambe e penetre yo. Ko banana songa linzaka tina songa ya suki. Order na lobi order. Ode bando kota. So zana ba pumo zana problème. Na déclarer na nguya nzam. Ode bando kota na ba pumo na yo. So o rabro shak. So zana problème na kata cœur na yo. Au ventricule gauche, au ventricule droite, et ça au rabashia. Na déclaré ode bando kota au nom de Jésus. Place nous so disoda, et ça na kata nzoto na yo. Na déclaré oda in the name of Jesus. In o rabanere kosi kantara bare. Mahua de bare koshua. Na décrit peace. Na décrit peace in the name of Jesus. Na zo libéré Philippiens 4:7 et la paix de Dieu qui surpasse toute intelligence et gardera vos cœurs et vos pensées en Jésus-Christ. Si tu n'avais pas la paix, que la paix du Seigneur est bando pénétrer right now in the name of Jesus et pénétrer brain na yo et radro zebre et pénétrer brain na yo et pénétrer cerveau na yo na kombo na Yesu Masia nguya nzam a reboshua et kota na cerveau na yo et kota na mutema na yo reke maruka masanta bashia na o raka masia et la paix de Dieu qui surpasse toute intelligence o raka bashika man reboshua et kota na mutema na yo et kota na mutu na yo in the name of Jesus ba penser o ezaki gauche droite ba penser ezaki na dizoda na zongi sango na oda na kombo na Yesu arakababa mereko shabraya rakobashia tozara nzambe oya eshuate rekobashia we have a God who never fail nzambe na biso eshuate akobana ko eshuate pona yo yango nazo decree vie na orande sakoma handa. Que la vie pénètre ta vie, que la vie pénètre ta vie, que la vie pénètre ta vie. Naebi koza la vie, mais vie on a zo déclaré ba no pénétrer vie na yo, et sa vie en Nzambe, otobe o rakabashi a Zoé life. Et ba o raba masaka baba, o reke sikamandra zibla. Que la puissance du Saint-Esprit, que la vie de Dieu soit manifeste dans ta vie, que la résurrection to lui resurrection power. Et ba no kota nanzoto na yo, et ba no lamusa o eza okufa nanzoto na yo, nanzoto ba na yo, nanzoto mbel na famille na yo na baniko
decree, nazo declare resurrection power. In the name of Jesus. Kerebo shabraya. Mareko suka barebo shua. Blaso ba kondana kyo ba kanga kyo rakabashia. Na ebite so ba kanga kyo wap. On Afrique, on a Kinshasa, on Angola rabashia. On Australie, on a Zambie, reke mandrazi. Na South Africa, wap place ba kanga kyo arabo shuka. Na bimisio kuna na kombo na Yesu Masia. Na déclaré obima na kombo na Yesu Masia. Arakobashia. So ki le prophète Élisée, aloba ki maloba. Malobe maki guérison panama. Ngape na zolo maloba. Malobe ma guérison pona yo. Arekobashe kete kerebo shua. Que la vie de Dieu soit manifeste dans ta vie au nom de Jésus. Zoé, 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 Zoé. In the name of Jesus Christ of Nazareth. Alléluia. Tozo que de continuer l'action na biso. Tozo que de mona kaka. Ndeko Élisée, maloba zobimisa, ezobima na nguya, ezoke de changer ma kamna kombo na Yesu. Tozo za sous 2 Rois 7. 2 Rois 7, 1 à 2. Bible lobi na biso. Élisée dit, écoute la parole de l'Éternel. Ainsi par l'Éternel, demain à cette heure, on aura une mesure de fleurs, de farine pour 1 siècle et demi, mesure d'orge pour 1 siècle et la porte de Samarie, dans la porte de Samarie, Rende Bosha, Marika Mandroso, Bible lobi na biso kaka ndenge Elisa loba ki rekoshua, prophète Elisa lobi, officier moka alinga teleme la maloba yanguya arabo shaka, maloba nguya ba teleme la ngote, soko teleme li maloba nguya, orokufa maloba nguya ba teleme la ngote, tozo tanga mutu a teleme ki maloba nguya ndenge asukaki, areko mandere kosaka, natangi na de lobi na biso. L'officier sur la main duquel appuyait le roi répondit à l'homme de Dieu. Quand l'Éternel fera de fenêtres au ciel, pareille chose arrivera-t-elle. Et Élisée dit, tu le verras de tes yeux, mais tu en mangeras point. Eh, rebosha. Marika masante reboshua, malobanguya batere melarangote, malobanguya batere melarangote mosakoli a lobi, borozwabi loko rolia, reboshua, officier na telemeliango, menzambe, oya kokisaka, maloba ya basali na ye, a kokisaki maloba ya Élisée to jump, nazo ke nokotanga na 19 à 23, mareko sabro deka. 2 Rois 17, 19 à 23. Bible le binabiso. Et l'officier avait répondu à l'homme de Dieu, quand l'Éternel fera des fenêtres au ciel, pareille chose arrivera-t-elle? Et Élisée avait dit, tu le verras de tes yeux, mais tu en mangeras point. 20 lobby. C'est en effet ce qui lui avait arrivé. Il fit écrasé à la porte par le peuple, il mourit. Retomasi kabara. Nzambe sora lobi malobana ye. Eza amen, eza vérité. Awa eza likambu ya nguya. Na kati ya la brèche na februari tolobi. La démonstration de la puissance du Saint-Esprit. Tozo démontrer la puissance. La puissance est soukara na acte des apôtres. Nguya ti leleza. Yango na yena tem na ngana lobi power. Puissance penguya. Nguya ezali maloba o Elisa lobaki. Alors yo lokolo boy kondima ke lobi biloko ekoya. Yo ko mona ona mission ko liate salama ka nenge mosakoli alobaki. Pourquoi? Parce que l'Éternel accomplit la parole oyo ba sakoli nae ou bien bana nae ou bien ba ministre nae ou bien ba o rabana rekasika baba lobaka a accompli ça ngo kaka. Bible bina biso, il n'est pas un homme pour mentir, ni un fils de l'homme pour se repentir. Question est posée à Melengana, ce qu'il a dit, ne le fera-t-il pas? Nzambe accomplit toujours ce qu'il a dit. Ce qui n'a ne koksamite, maybe, ils en ont timité, rabo chaka, tant que ils en ont tenté en koksamite, mais oyo nzamba loba et koko kisama. Tomoni Mephibosheth, papa naye, basali alliance na Jonathan. Jonathan, papa naye, asali alliance na David. Hey, Raboshaka, mwana olo kwa zaki destiné na richesse. Akoma ki na un temps, akoma ki na molili lata ki ye penze zingie. Mais lokola nzambe, akoki saka maloba, alliance ya papa ne salini e gangi, yango na zo yebisa yo. Omoni bana nao, nde ba oseka bango. Omoni bana nao, nde ba on néglige bango. Ba alliance na yo, eko ganga, nandenge oganga o comprendre, musala wana o mwana nazo lukazo zwakate wana alliance na yo eko ganga parce que Mephibosheth ayebaka te mukolo wana ba obenga e avant na le débat na pauvreté donc awutaki de la richesse à la pauvreté et nzamba tala bite yo za mutu ya richesse okotika na pauvreté te apikola Mephibosheth azongise su na richesse pona koyebisa yo bato ba oseka yo wana bato ba oseka bana yo wana o balobaka noko rien ne marche
Oba lobakana oke non yo penezo simbate nzamba lobi akolongola yo de la pauvreté à la richesse père au kamusabatu. Parce que nzamba za nzambe ya nguya akamwisa Mefibosheta okamwisa yo akamwisa nama okamwisa yo orakamasi kanterebo shabrakate akokisa maloba mosako l'Élysée akokokisa pe aloba pona yo ne te décourage pas ne pleure pas oh nyonso bazola kela on a lobby en bien Esaïe 7:7 cela n'aura pas lieu, cela ne s'accomplira pas. Pourquoi? Parce que tu as un Dieu puissant. Oya loba na j'ordonne que tu sois puissant. Nzamba zanzamba bomoui. Rendo bo shaka barashia. Kenterebo chabre de kanterebo. Mari kantorobo chabra de kanterababa. Nzamba zanzamba bomoui. Nzamba zanzambe nanguya. To tsikinde ko Élysée, to sote na biso, to kokuta na yemo Yesu Masia. Yesu Masia, Yesu Masia lobi nini. Yesu a koti na temple, ba pesiye rouleau. Yesu a fungoli rouleau. Yo kama kam Yesu alobaki na 18. Luc 4 verset 18. Yesu alobi, l'esprit du Seigneur est sur moi parce qu'il m'a oint. Rekobashua. Alobi nanga parce qu'il m'a oint pour annoncer une bonne nouvelle aux pauvres. Il m'a envoyé pour guérir ceux qui ont le cœur brisé, pour proclamer aux captifs la délivrance et aux aveugles le recouvrement de la vie, et pour renvoyer libres les opprimés, pour publier une année de grâce du Seigneur. Arabo Shaka. Nae ko ebisayo ane oyo, eza ane moko ya grâce pona yo. Nzambe wana. Oyo Yesu Masia yemoko akoti na temple alobi l'esprit du Seigneur est sur moi. Yo penengo yamba Yesu Masia l'esprit du Seigneur est sur toi. Ozana nguya kat na yo. Makambo Yesu alobi wana yo po osala ngo. Yangwana ne te décourage pas. Yangwana ko lelate, yangwana ko lembate. Nguya eza libanda te, nguya eza kati. So ezaki libanda to kolobake non moni nguya eza libanda. Mais j'insiste, nazo continuer ko insister, nguya eza libanda te soko yamba Yesu Masia mokonzi mobiksi. Nguya eza libanda soki yo yamba Yesu te. Mais lokola yo yamba Yesu Masia mokonzi mobikisi nguya eza inside of you eza na kati na yo. Yesu alobi l'esprit du Seigneur est sur moi, il m'a oint. Oh rabo shaka yo pe nguya nzambe eza kati na yo e oenya yo arabo shaka po sala makamwa minene. Nzamba za nzamba bomoi, nzamba za nzambe ya gloire, nzamba za nzambe ya bikamwa, nzamba za nzambe ya nguya ndeto beti rabo shaka rabashika rabashia. Caché tolobi la démonstration de la puissance du Saint-Esprit. Na beti sous caché raboshuka na lobi power, na lobi puissance, na lobi nguya rakobashia. Yango na lobi don't worry rekobashia mandrebo saka. Kolela na ote erobonga. Pourquoi erobonga? Parce que zana Yesu munene kat na yo, Yesu azali banda te azakat na yo. Maloba moko te Yesu aloba bongo ekokisama te. Oyo nyonso Yesu alobe kokisama. Oyo nyonso zana Bible rabo shaka batu baloba et s'accomplissa. To zana ba promesse o to lobi personnel o ba bengi o ba bino ke nzamba no sa eloboy. Mais to zana o ezali universel o ezana Bible rekabashika baba. So moni ozoko ko simba oyo ba personnel to zone ndima te fungo la Bible te loba il est écrit je serai la tête non la queue. Loba que je suis puissant parce que nzamba binanga j'ordonne que tu sois puissant. Ngana na puissance kat nga muta o kitsanga te yo moko déclarer pour na yo moko o rabama raba shekerebe shenderebe rebo saka loba que oh no se buka na kina bomo nga ekobonga. Pourquoi? Parce que nana nguya kat nga yo moko déclarer vie, yo moko déclarer change, yo moko déclarer miracle o rabasheka, yo moko déclarer breakthrough rakabasika, déclarer délivrance pour na yo, déclarer délivrance pour na banao ezali kambuya power tolobi power de power. Puissance de puissance. Nguya nde nguya. Nguya e lokota mutu pe tomoli mutu. Soke lokota Mefibosheta ko lokota yo. Soke pesa guérison na ko pesa yo. Soke redressa moi sotobi la femme courbée pendant 18 ans et ko redresser yo. Rekabashika nguya. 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 Ce qui est bikisa paralytique, oh ya vanda 38 ans na piscine à Bethesda et ko rakabasia et ko lokotayo. Bango bazwa miracle ba pola me yo nzamba ko selo miracle à sec. Orokota na maïté orosutu kakaka obonga ndenge paralytique a comprenate babine kaka prends ton lit, lève-toi et marche. Tango atika ko hésiter azwa ki meto na ye atambola ki pe akendaki. Azwa miracle ya sec yope orozwa miracle ya sec just believe.
Just believe. Believe it. Orozo miracle à sec. Nzambe oya saela batu miracle à sec, il n'a pas changé. Atikalara na passé te azape na biso na présent pe ya ko continuer na biso na futur tant ozaka na bomo yangwana. You just believe nguya eza portion na yo. Yo ndima nguya ezali partage na yo. Yo ndima nguya ezali portion na yo. Yo ndima nguya ezaya yo. Wana yo ko ndima okomona manifestation ngo soko ndimite moi o mona te yeso alobi l'esprit du Seigneur est sur moi. Molimo na nzambe zananga lokola molimo na nzambe zana yo orosala makambo minene parce que lobi na yo j'ordonne que tu sois puissant. Nzambe muto a ordonné, alobi na ordonné que yo zala puissant, a pesi ordre, lokola pesi ordre, yon di mana ordre wana, tu es puissant, je suis puissante, tu es puissante. Nzambe azana yo, nzambe azana nga, tozo kende ko tanga. Passage na biso ya suka bongo to bondela nzamba za nzambe na nguya rabashia nazoke nekotanga na Marc 16. Marc 16 17 lobi na biso. Voici les miracles qui accompagneront ceux qui auront cru à mon nom. Ils chasseront le démon, ils imposeront les mains aux malades, ils saisiront de serpents, s'ils boivent quelques breuvages mortels, ils ne feront aucun mal, ils imposeront les mains aux malades et le malade seront guéris. Les miracles, les miracles accompagneront, et quoi accompagner yo, et quoi accompagner nga, et quoi accompagner l'ibota nabiso, parce que nous avons cru. Tu es puissant, ndima koza puissant, avec Dieu, nous ferons des exploits et nous écraserons nos ennemis. Nandimake 1000 tombent à mes côtés, 10 000 à ma droite, je ne serai jamais atteint. Nandimake change is a portion nangai. Nandimake nzambe asalaka makambu ya minene ndenga na komuna gloire ya nzambe. Yangwana na encouragé yo, ne te décourage pas, ne te lamente pas, ne te soucie pas. Tu as un grand Dieu, le Dieu qui fait des grandes choses dans la vie des hommes. Il est le même hier, aujourd'hui et éternellement. Sora asaki mama minene na prophète Élisée, asaki mama minene na prophète Élie, asaki mama minene na yo, parce qu'azal le Dieu de now, parce qu'azal nzambe ya maintenant, parce qu'azal nzambe ya sikoyo, azal nzambe ya nguya za kat na yo, mutu alalisa yo pongite, alobano ke non, o monyo ozawana o monte ma mazo simba te loba ke non ezo simba te parce que tant ngota musuna ne kokite mais ko simba. Plus tu déclareras, plus tu verras la gloire. Plus tu déclareras, plus tu verras la manifestation. Plus tu déclareras, plus tu verras le change, au monde changement. Mais ceux qui ont déclaré tes moments mon changement, et kozalate, Marc 16 et lobina biso, voici les miracles qui accompagneront ceux qui auront cru. Car à Nemondimi, miracle qui accompagner, don't worry, miracle et zali. Nzambe azana makoki. Alléluia. Ozana makoki, yakono ki sambula, po misala nangai. E fulukae, ozana makoki, ya kolongola molili, pona ngambo nangai, moetelema, lelo natangisie, pinzoli ya mawate, pinzoli ya esengo pona moto abikisinga. Oyokaka lo sambo, oyokaka lo sambo, oyokaka lo sambo, soki babondeli oe. Oyokaka lo sambo, oyokaka lo sambo, oyokaka lo sambo, soki bataleli yo e kaka Yesu mutayokaka lo sambo, soki ozotalela Yesu, lokola yokaka lo sambo, azoka lo sambo na yo, azoka lo sambo na nga, azana makoki yako betisa mbula po misala na yo, oyo lona ki ebota, azana makoki yako longola molili, na ngambu na yo ayan éclairage, yende pole na yo, yende change na yo, yende miracle na yo, azanzambe, rebo shaka. Ndele tolobi, la démonstration de la puissance du Saint-Esprit. Tolobi, power, puissance, nguya. Nzambe azanzambe na nguya. Tozoke ne kobonda, tutika na 6 minutes. Tozoke ne kobonde la, yepsa nzambe ya nguya. Nana bezo nguya no ezala manifeste. Namoni, otalisi biso nguya awa ndenge ni prophète Élisée nguye lekaki a déclaraki nguye saki manifeste
Hôtel sous Yesu alobi l'esprit du Seigneur est sur moi. Nga pena na besoin nguya loba nguya nzambe za la manifeste na vie na yo. Nguya ya nzambe za la manifeste na vie na yo. Kaka na February te, mais za la manifeste na vie na yo. Na February nguya. Na March, na April, na May, June, July, tito koma na December, yebisa nzambe na inazala, nguyano ezala permanent kat nanga. Soki nguyano eza mukielo, bana nzambe na lingi o increase, o matisa nguyana nga, bondela to bondeli, rebo, shabra, deka. Nzambe ya nguya, nzambe ya nguya. Yondo kitisaka nguya kat na ba vie ya batu. Olobi na biso, j'ordonne que tu sois puissant. Nguya na ezala manifeste, rendo bo sheko, robo shua. Nguya na ezala manifeste kat na ba vie na biso. Nguya na ezala manifeste au nom de Jésus, rebo, shaka. Souffle le Saint-Esprit sur nous. Olobina biso, vous recevez une puissance et le Saint-Esprit sur vous, si vous serez mes témoins. Nguya na yeza la manifeste reboshua, maloba oyo es s'accomplir, maloba oyo es la tanzot, maloba oyo es wa vie, na kombo na yesu, na kombo na yesu, na kombo na yesu, que la puissance du Saint-Esprit soit manifeste, rando boshua, que la puissance du Saint-Esprit soit manifeste, reko bosuka rabasia, que la puissance du Saint-Esprit soit manifeste, que la puissance du Saint-Esprit, que la puissance du Saint-Esprit, que la puissance du Saint-Esprit, puissance ya Saint-Esprit soit manifeste, puissance ya Saint-Esprit soit manifeste au nom de Jésus, que la gloire du Saint-Esprit manifeste dans nos vies. Rekobasika rabayendo roboshua. Souffle le Saint-Esprit rendo bashika. Souffle le Saint-Esprit rendo bashika rabashia. Le rando ba rekoba sikabara. Molimu wa moto. Tu as besoin moto no rabashia. Souffle l'ikora biso rabashia. Souffle l'ikora biso rabashia. Remplis-nous du feu. Remona mareba. Mareko sakorobasia. Moto no katnamsue mata au nom de Jésus. Rekobashia barabashia. Yondo lobina biso, je veux que tu sois puissant. Rakabashia. Que maloba noé s'accomplir au nom de Jésus. Rakabasika darabayendo robosho. Roboshika rabashia et rabashia, souffle le Saint-Esprit rondoroboro et rekobasika barababa. Ici et maintenant, ça se passe maintenant. Ici et maintenant, touché rakoshua, que la puissance du Saint-Esprit soit manifeste dans nos vies. Rakabasaka baraka. Que la puissance du Saint-Esprit soit manifeste au nom de Jésus. Rakabasaka rebo saka rebo yanda rebo rakabasika marebashia. Ici et maintenant, ça se passe maintenant. Ici et maintenant. Touché rakabasi nzambe nguya na yo ezala manifeste kat na biso yo lobi na biso na la brèche la démonstration de la puissance du Saint-Esprit, que ta puissance, que ta puissance, que ta puissance, que ton onction rakabasa soit manifeste et rando shua 24/7 tous à la rempli du feu, tous à la basi ya moto, tous à la mibali ya moto rakabashia moto na epela nguya na yo kat na biso rakabashia maraka sete souffle le Saint-Esprit rendo shabra maraka soto reko marika Kamandra, Maraka Sekoto, Rekosha, Mareka, Reko, Jesus Kanto, Marande, Beshika, Bashia, Reka, Basika, Rabashia, Rakabasanko, Robosika. Alléluia. Nzambe nguya na yo. Ebando localiser mutu moko. Nguya na yo. Ebando simba mutu moko. Rakabashia. Nguya na yo Seigneur. Ebando longo la fatigue na nzoto a mutu. Rakabashia. Mutu akoma ki fatigué. Na bando dikri na bando dikla. Nguya bando lata e. Kobanda na songa nzaka tina songa suki. Rakabasanta raba. Ndorobo sebre koto reko saka. Que ta puissance, que ta gloire, que ta puissance, que ta gloire, que ta puissance. Rakabashia, souffle le Saint-Esprit. Ici et maintenant, ça se passe maintenant. Ici et maintenant, touche. Seigneur, touche. Que ta gloire, que ta puissance, que ton onction. Et bando simba, mouto a commis fatigué. Wako kasuko prier malamute. Kande na zolo banzam. A rakabashia. Nguya ya résurrection. Et bando pénétrer. Et bando lamse esprit na prière. Et bando lamsa prière. Et bando lamsa prière. Esprit de prière et la mouka. Na kombo na yesu. Oya koma ki lourd na prière. Rakabasanto ke rekota korebo marikanta rebo marikanto rebo mareko shabra de kante ram nos kadbad god godara. Que la puissance du Saint-Esprit, que la puissance de la guérison et ben nous pénétrer, que la puissance du Saint-Esprit et ben nous pénétrer, que la puissance de la guérison et ben rababababababa. Derebebe shikarabashia barabaraba sitebe kodoboskaraba no rakatante reko soto roboshia marakasika nzambe simbande komoko oya za malade na ngonga nguya ya guérison ba de localiser place ça guérison pénétrer rekabashia so za problème libumu ko ba guéri so za problème matoy wana nguye kota na libumu nguye kota na misu nguye kota na munoko na kombo na Yesu arakabashaka baba ndorebo shebre koto rekabasika baraba. Que la guérison te loquette, que la guérison te localise, que oraba rebashia maraka sekete maruka mandra zibre kotoka Jesus kanda barebo shabrade koreko ye koreko sikarabaye manda reko sekotora nzambe ya guérison nzamba miracle localiser mutu so les ana mutu mo basi bakanga ki nzambe bazolinga bakele kokunda ye Seigneur arabo shakangu ya guérison et localiser ye
ndenge localisaki mwana veva naïn rakabashia rekobashia cortège akufa ezalaki koya cortège ya vie eyaki esalaki croisement résurrection ekotaki na bondeli nguya rakabashia ebando pénétrer na muto basi bakangi balingi baboma ye nguye ekota inene mo Jesus mandara barabara bashendere boshwa mandara barika tere bosoko toro bokoto bosika na basia nguya na yo kote biksa cancer wana komone cancer ya cerveau ne bika cancer ya cerveau ne bika cancer ya reboshuka ya pancréas ebika cancer rebo shuka bareko shua na déclaré na kombo na Yesu Masia cancer wane kauka ezala rakabasika na libumu ezala na cerveau ezala na matoi ezala na bapumo rakabasia nguya ya guérison est localisée au nom de Jésus na déclaré na kombo na Yesu Masia nguya ya guérison et localisé ba reine yo et bika na kombo na Yesu Masia dialyse wana esila au nom de Jésus marakabashia ici et maintenant ça se passe maintenant ici et maintenant touché rakabarando robo shebra de kanta. Seigneur, merci parce que au Saliango. Seigneur, merci parce que Nguya na Kiti et Bikisi. Merci, Seigneur, parce que notre prédication ne repose pas sur des discours persuasifs, mais sur la puissance du Saint-Esprit. Seigneur, merci pour la puissance qui est descendue. Merci pour la puissance qui a touché. Merci pour la puissance de la libération. Merci pour la puissance de la guérison. Merci, Seigneur, le Dieu vivant, le Dieu victorieux. We celebrate your name. We celebrate your name. We lift your name on high. There is no one like you, Lord. Reke Masua. Maranda Rebo Sekrumasia, Seigneur, merci. Le Dieu de paix, nous te disons merci. Merci pour la guérison, merci pour la puissance, merci pour l'onction, merci pour tout ce que tu as fait, que ton nom soit célébré. We lift your name on high, we glorify Zebreka, we glorify your name Ozanzambe, Okaina Mutute, Osala Makamuta Muklaro Sateka Yonzambe na bomo ina pambolio. Merci Seigneur. Yo banda ki na biso li bondeli ozaki alpha to comme na suka yo mega to pesio, merci na nyoso sali. Merci pour ta bonté, merci pour ta gloire, merci que ton nom soit élevé. In Jesus mighty name I pray, in Jesus mighty name I pray, in Jesus mighty name I pray. I say amen, amen, amen. Que Dieu nous bénisse. Que la protection divine soit avec nous. On a le bambala mingi, nafim broken, nafim missing shalom. Que la paix de Dieu soit notre partage. Place nous sur le canal mukula le to mona kimi anzam. Place kimi zanga kite kimi ela tanzoto au nom de Jésus. Gloire à Nzambe couvrir biso. Na libéré psaume 91 verset 1, celui qui demeure sur l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Na déclaré que ma bémoroté au komela yo kobanda lundi oyo ti lundi prochain. Kobanda février oyo ti décembre. Ma bémoro yo komela ote. Na dikri lisusu o na otinda maloba oyo prophète Élisée atinda ki ngape na otinda. Na kombo na Yesu Christ wa Nazareth kaka ndenge okoti ane oyo ya 2026. Oko silisango na kimia, oko perdre l'autre côté et l'autre ko bunga te pe l'autre ko zanga te kat na ona kombo na Yesu. Que Dieu nous bénisse. Shalom à nous tous. Shalom, shalom. Nalobi nafim broke nafim misi. Nzambe amona mabota na biso. Nzambe ya kimia alati sayo na kimia mama Nina. Nzambe ya bikamwa asela o bikamwa mama Kati. Nzambe ya gloire akita na gloire na ye na vina yo mama Rose Rabo Shebre Kanteke. Que la protection divine soit sur la maison de Maman Marie. Rabo Chabra Dekan. Que la protection divine est localisée. Maman Leslie Place Aza na banana in the name of Jesus. Seigneur, merci pour tout ce que tu as fait et tu continues de faire. Nzambe yanguya to tomboli ozailonga. Sois glorifié, sois exalté. Nalobi, shalom à nous tous. Bye bye. Ndeto kutani next time. Bye.